Bonsoir à tous, bonjour, chers internet, bonsoir Nabino. Ici, Carozo, l'année de l'émission à Judith Kitty TV officielle. N'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas de liker, n'oubliez pas de partager surtout les vidéos à vos proches. Donc, naba plateforme, Nabino Nyo surtout. Wana Judith Tama Bimaka, aïe, Nama Kamouya Koloba. Lelo na ye to solo la likambo moko eza vraiment très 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 important soni na mawa mutakalisation ya peniel ebimi na poisa mutakalisation ya mama ya bana ya Mike Kalambai ebimi na poisa eza vraiment pasi mingi komona mwasi ex mwasi ya Mike Kalambai yango na lobana no papa Mike Kalambai oyebaki identité peniel te avant yo za mosel na nzambe pourquoi pas olobaki na nzambe ala kisayo nanu mabena poisson aïe fala bimisango vraiment la poisson hein si quoi au talent les lobes on zambé pays à peu faute n'a yoté papa Mike Kalambai les longs zamba bimisi et pendant la poisson donc et ça vraiment pas si comme on a maman ya bana oh ya boteli Mike Kalambai musicien na biso ya Congo ya RDC musicien mon néné comme on aïe les lobes moi si oh ya boteli bana ba bimisi et mutakalisation libanda koyoka eza mawa na pas si mingi. Eza vraiment pasi mingi bandeko na ngai eza mawa na pasi donc bandeko na nga bo s'abonner nde kaka ezalaka kaka bo s'abonner koyoka vraiment eza pasi pe mawa koyoka vraiment donc mama ya bana ya Mike Kalambai donc lelo abimi na poisa moi si ya soni batu bolobaki mi Mike Kalambai bomoni Mike Kalambai aza kutu pour rien na makambo. Oyeza nde soni ya peniel moi si ya soni. Moi si ma be, moi si mo bimba boteli musicien na biso munene na kati ya mboka ya Congo RDC bana. Mutakalisation ne bimina poisa boza na zotiela bino ango siko botala bana mike botala te moins de 18 ans botala te. Donc bozo mona ba image a boza la toujours connecté, boza la toujours connecté. Na lela bino fort en tout cas pena peniel soki nga yo kutu ko mona na ba so atana ba platform te. Mona na ba réseaux sociaux te po oza mwasi ya soni okisi pena peuple ko okisi biso basi na soni. Mwasi ma pe. Mwasi ma be na ebite so na lo ba nengi ni. Comment yo ko sala ti na ba niveau o? Comment ko ma ti na ba niveau o bi mana poisa ba mama? Ba mama ko se respecter. Ko se respecter. Na mobali non bosa ba intimité na bino pourquoi ka kozwa ka caméra ko cha hein bino pe bon ko marana bolo bali sou Mike Kalambai indumba peniel sang e bimi na poisa bolo ba sou Mike Kalambai n'importe quoi peniel samba moi ça soni mama bana Mike Kalambai moi ça mabé moi si mabé lobali susuti o Mike Kalambai Mike Kalambai monde mutakalisation e bimi na poisa soni ma papa ma mama bandeko. Biso nyonso, ton s'abonne, na chaîne na biso, Judith Kitiki TV officiel. Ton s'abonne kaka na rouge wana. Ton s'abonne, ton like. Ba mama yango zingi 100 kilos. Bon s'abonne kaka na chaîne na biso oyo. Judith Kitiki TV. Officiel, ton like, ton partage, ton s'abonner, ton collier embatté. Judith Kitiki TV, officiel, s'abonner, au moment de l'eau, il y a bien, s'abonner, au retard, la belle histoire du tout.